Lisolo na biso ezali ya rosé. Lisolo na biso ezali ya pakamalasi. Alléluia. Tango rosé aye. La rosé vivifiante. Mpaka malasi mokonzi. Tango ya koti na bomoi. Tango ya koti na ndako ya Marie na Marthe. Eloko ali boso tango ya ye. Esengele kina nukufa elongwa puisque ye mpaka malasi ya si ya koti pona kopesa bomoi ya sika. Pona kopesa solo kitoko. Na bomoi ya kufa kikala. A resusite Lazare. Bible ezolo ba ete tango bafandi na mesa. Marie aye na parfait na ye ya solo kitoko. Aye na parfait na ye ya talo makasi. Asopaki na makolo ya Christ. Marie a zwaki révélation. Alobi ete la profondeur appelle la profondeur. Parfait si e koti awa. Tika lisusu na bonze la ye lisusu parfait mosusu. Alléluia. Asokola ki makolo ya Christ na parfait na ye ya solo kitoko. Ya talo makasi. Et puis ça écoute jalousie. Jalousie est bandaka la bien aimé. Tina Bible. Tina Bible, yo kama ceux qui basent jalousie, yo posa mwana nzambi. Poso lumba solo kitoko, zo lumba solo Christ na kati na yo. Bien aimé. Judas Iscariot loko ya linga imbongo minga lobi. Eh, oh malasi ya buya mutu ya bweto kai kote katope sata babola. Bien aimé. Christ a lobi ozaka na babola mikolo nyonso. Ngana kozana na bino tango molaite. Tika ete ba pakola malasi na makolo na ngai. Il est le parfum de bonne odeur, bien-aimé de Dieu. Ce qui toke susu na mukanda na Marc 14 verset 3. Tozo kuta ke cette femme oyaza ki possédé na milimo mabe. Akuta ki Christ. Afandi na mesa na ba ekoli na ye. La Bible dit que akota ki mbangu. Moi sioyo azaki possédé azaki une prostituée oyo Christ abiki saki oyo Christ apesaki vie à sika la rosée vivifiante apesaki e vie à sika moi sioyo azaki révélation alobi ngana azaki kolumba solo ya ekobo nazaki moto ya masumu moto ya pesinga vie à sika la rosée vivifiante. Tika leona kende ko bonzela epe malasi. Tika leona kende ko bonzela e malasi puisque yazali mpaka malasi. Alléluia. La Bible dit que moi si akota ki. Na kidiba ba okika nda ko échanger solo. Nda ko elumbi solo mususu. Apandi mulanga parfait na ye asopia ngo likolo ya Christ. Asopia mo na mutu na ye. Azaki révélation. Azaki révélation bien aimé ndengele lotozi révélation biso bana nzambe na kati ya groupe ya la repentance lelo biso tozi révélation maman Judith azui révélation ete la rosée vivifiante pona nini puisque yemo ko pakamala c'est déjà na kati na biso azo pesa biso ba révélation nous bénissons Dieu pour cela. Alléluia. Betela Yesu maboko po nzambe betela ye maboko bien aimé. Betela nzambe na yo maboko. Ya bongi na maboko na yo. Ya bongi na mulolo na yo. Betela ye maboko. Betela ye maboko bien aimé. Pote ya longola osolo masumu. Ya longola osolo ekobo. Oebi. Tango tozaki nano na mukili wana. Biso ba mususu tolinga bitumba. Bisikanga na koti fobo santika kya ye. Bitumba te talingate. Ateza yangate na obunda. Pwani. Pona zaki nanu. Na rosé de la mort. Rosé ya mort. Oye zaki diable. Ya zali rosé semer de trouble. Ya koufa. Ya pesa ka koufa. Ye jamais azaka na bomo. Ye moko na azana bomo ite. Ya memaka koufa. Ya memaka désordre. Bien aimé. Tango tozalaki nanu kuna na Egypte. Okuta mutu mususu ya yepe spécialité za ya koswana. Yeso ki akotika baebi kake indi. Aye. Mususu azaki pe na songi. Mususu azaki ne kaka mutu ae kobo. Talanan. Oso lumba sole kobo. Kasi la rosée vivifiante. Le parfum de bonne odeur.
Tango ya yena vina yo. Alongoli solo ya ekobo. Apesio solo ya Christ. Akoti na kati na yo. Okomo lumba solo ya mwana na nzambe. Okomo lumba solo ya mwana na nzambe bien aimé. Okomo lumba solo ya mwana na nzambe. Okomo lumba solo ya mwana na nzambe. Solo masumu elongwe na bomo ina yo. Nde yangwana alobi. Na mukanda ya Matthieu. Na mukanda ya Matthieu chapitre 5. Matthieu chapitre 5. Verset 13 à 14. Azolo baete. Vous êtes le sel du monde. Vous êtes la lumière du monde. Une ville